beaucoup. M de Maria la Canadienne, autrement dit motivation humour. Naël Susko Solana Bino, Babi, Diana Mole Nabino Ye, oh, mais ça, voilà, dans rubrique, Nangaya Mikuse, Noyaka, Naba vidéo, Moko Zamoulaïte, analyse, bref, à propos, Madame Oele Kalakata Ozaï, Babi, Nanga motivation humour, Nakata African Time. Monte eza kopela na makambo oyo ezoleka na kati ya communauté na biso to ma communauté na biso to mona ba moto moko epela mingi na ngamba ba artiste comédien par rapport à ba dire ya ba proposer ba leki na ba émission ba lobby ba audio bimi yo ka tozana na pusa to yo katela ndinga motivation emu to yoki so MD Maria la Canadienne na so na vandi na yoki pétisser ngai motema na ndinga motivation emu kandi na mibenga ka policier na ba ona ka na ba analyse mo court bref na yeli sous na motivation imo kolobela sans plus tarder avant to kota na kati ya lisolo to na kati ya lengi lisolo na biso apoka lelo parce que moi ebi makasi na Canada ba bi photo en profiter na moi sans plus tarder na opesa mbote na ba partenaire sur ba balanda motivation imo na pesi mbote en direct de ba Afrique du Sud na ata bwengubu nzoko mbango ya yo yango wana ba bi l'homme selon le cœur ba mbote na yo yango wana dans l'homme selon le cœur de la femme bamboto na yango wana ngubunzo kombango na pesi mbote na Justin Amoura na pesi mbote na Roli Mole le boss libango na lingana vandisa yango babita ba Roli Mole le boss ça veut dire que Roli Mole azale boss na nenga zoage officiel na nenga motivation imoto kitibo babi base ozaire mobimba fanta putu bambote na yango wana mamane kinanga Chantal Aisha mbote Moussa bambote na yango wana joyeux anniversaire à toi Jemi Mamonga bana para ya no moko mole na commissaire yango donc na osenga ba oni surtout balandanga ba oni surtout ba se connecter na noté bokota bo se connecter bo s'abonner massivement parce que Zaire peli moto so Zaire peli moto mole ya kaboya telema ya vanda te donc na pa show lo na ina mbabula mabangala te mena ina ngosko debu babi mo sa telema na ngbi mo sa telema ka ya kotonda yo koloba yo ko sasa ayo ko sakola o nana kota te o nana se motivate o nana sa bonate kimambang balsa cloche kimambang balsa motema parce que masola kitoko o mola ye nango lelo eza nini ya cour analyse mo ya muke o esenga to sola motu na ngani na bien eloko epesa nga kande ya bu faut to kitanga volume o to kitela ngo volume na ninga motivation e mu esenga bon o faut to kitisa bana ozayo o faut to cha pause parce que likambo ozo sala passion pelisi moto na kati ya ozaire zandeni na ninga motivation imu na bien mutu na mutu za libre ya ko leka na TV abeta kati na émission ndenga lingi na ninga motivation imu ozo sala pasi bana ozaire ko mona ke no mutu akoleka po ya ko sala émission to mutu ya leka po ya ba makamla ye parce que lelo ba internet comme place au mutu nyo surtout soit pété na kati ya muteme matie mafuta ba fulufulu masango ba melaka kale comme pesa ba retour lelo via bar ozala na ngolobi lelo tango moni ke no faut quitter par rapport à l'âge par rapport à stabilité ba fulufulu masanga comme mata place oyo quitter ba fulufulu na bo mona société et comme réseaux sociaux na motivation imona tout na ba mutu nyonso za libre yo leka na TV okitsa fulufulu no okitsa kwiti no okitsa chagrin no okitsa milele no ndongo lingi na réseaux sociaux parce que réseaux sociaux ndeko ko régler ba problème ya bato nyonso tout to boité siko ba misu ba s'imposer na partie nana taba sujet belé o bo vandele na ninga motivation emu 2-3 jours o ezo matisa mafuta epesa bakanda epesa ba bilengi ba seben parce que o zaire linga bongo siko to ba na faire ya ser na biso 7e bagarre 7e bagarre aza libre yo le kabe mission na lingi ko beta bakati na ko beta ba pembe ko beta masolo à propos ya vie na ya mina hier eloko esekisanga bana ozaire eloko esekisanga babia ba friti eloko esekisanga la famille tabuko eloko esekisanga Melissa Beki eloko esekisana ngonga makasi ezake 7e bagarre avec ça l'émission na ba Dieu bimini mpanzi 7e bagarre atangi kombo ya bato ba izesa na yo musala ya lesbienneté na kati ya maboke parce que na kati ya théâtre yemo 7e bagarre bimu tellement kilele na kati abebisa ka bana basi ba théâtre achocha ka bango ya mwambangu ba cho achaka misapitonga ya ka théâtre atangtanga ba komba o akutanga surtout tema na partie o ke mutu aza libre ya ko dénoncer diable aza libre ya oleka na émission akene ko dénoncer misala ya mabe o satala lingaka misala na ye ya mabe sala dénoncer te ya dénoncer ngo siko yo oyo batangi na ba peut-être comme on était parmi batu o batangi ba comme na ba na kati ya lesbienneté na kati ya monde ya théâtre yo so peut-être ba koshana ni batangi comme na te loko yo sana na kati mutu o le bimi na kati na droit de dénoncer diable te selo yo quand c'est tambola bon ya dénoncer pour ticket
ndege kenda mon ke AJP pour ça nous on a société mbaga aza libre ya olobaki non le onde na bali le onde na komoka koliambanga papa le onde na komoka kota papa cave le onde na komoka papa makambo sata ndinga motivation emu eleki na ndenge ngai na banda ko kosaba ninga na ngaba siko lelo bakomosanga aponi nzela na ya lobiki non ngai ni muna banda ko sala mesiko lelo bakomosala ngabi lenge zongi omboka nga aleki na teva se beti bakati na beti alobi makambo na ye apesi ba exemple ya bato azala na bango na kati ya makambo wana ndinga tangi ndeko na biso ya théâtre ya nani ya dinga babenye ya te Nicole atangi Nicole e bakata na kati Nicole e bakata ye repli bakoti sona makambo te ndeni Christian Chogra soki comment ils appellent Christian Choga au Stafa na 7e bagarre ya tangi kombo na Mustafa ozala esika zolinga basi soki pe kanda zoka ba chérie na to ebite bino bo riposter na pa na ngeza riposter na témoignage ne par rapport ya nini balobi na mboka ya tata esengozonga na lola soki mutu moko bongoli motema bino fali bo betela ndeko na bino maboko parce que parmi bino o ayaki kokosa liboma abimisa makambo salite ya bata théâtre boyaki boganga ki to yaki to ganga ki Matop kuna pa ya lobi même chose o la duchesse alobi ke non na kati ya monde ya théâtre ki ndumbe za matop to ya na kana o to ana no awa na problème o ke 7e bagarre lobi ye azalaki lesbienne a baby sa ba fille bela théâtre na kati ya makambo ki lesbienne te asala bele makambo salite ayi atatoli suko babino ba batangi ba kombola bino ba o ba batangi ba kombola bitu soki ozana na kati eke bilenge ki lesbienne te wana nane bimiote oza poso demeurer na kati est-ce que oza poso ozonga sur internet yo lila mabe na bino bokokokanga ba passe minu ya mitema te poani bozala bato olila na TV bwe bwa makasa oleka na TV po bosopa na kabino moko tango bato boya basa ba analyse na ndenga motivation mo bozi bokangisi pe ba o misusu na bozaka so bokangisi bango na ndenga masasa na ndenga motivation imo wa Viviette to chité pose ba sujet belé notre bandi non na 7e bagarre bino bato obo sepela la témoignage de 7e bagarre te pour ki suba bulala elle a le droit ya oloba oyo ye avivaka hier par rapport à la décision na yazu lelo lobi boy aza posa basa ki makambo salite alemi ko saba makambo salite wana ndenga motivation imo suko bino ba koni foto bo sala ba plusieurs émissions ce qui buzz moko yé suko buzz yango yaki na ngamba bata maboki na ndenga motivation imo oye bino ba basa ba koni foto na kisa bo sala mawelisa moko no sepelisa ngaka mawelisa na sujet ba o apoto ba kosa bino sujet so koti boya so vandi na poto na ndako musu ya HLM mususu ba fanatique mutu bafutela bango bandako bapesa kabino ba sujet Viviette olobe belo tele belo comme rouge belé nga problème nga ninga motivation eza boye po ani so bokoti parquet to bobimaka bokoma loka bato banyati malade ya bipolaire bokoma loka bato mitu esa su bien te po ani sopo Viviette ndenge o balobi ke non so to yolo balikamna ninga motivation mutu oluka succès po ba o bazala na poto siko to andosa analyse ya makambo ko banda po bango ba o aza poto babata mayamo batindi bino boya so to bando banda na bino to yena bino to ramene bino pota to sola na bino aiza makambo luka succès asima mutu te e api makambo te ke mutu aleki muninga te parce que danger ki mutu na TV awa e ate mutu te sombi na avion na kati ya réseaux sociaux bando bandi ko vova moko na bino somba je kazate moko na bino o internet e mema poto na visa légal azate la majorité ba fi ya réseaux sociaux génération li banda 2014 ti lelo boya banzela ba mai bokotela banzela ba Moscou ba misuna nzela ba Grèce. Vous comprenez? Muto pa yaka poto makolona muto ayaka avion problème ezalati mais problème ezako ba koni fois bozalati na libabe génération 2014 ti lobo yaka ka poto banzira mo catastrophique d'où to beta masola mutaliki na ya mutaliki te to chona pause musique to bino boko expliquer biso nini o balona na parquet so yo fingi batu parce que bata maboki ya bimise buzz yo po yo koti na kati ya buzz ofingi so bakoti na kati ya parquet tango bimoniko obimi choko elembi baninga bino lobo travailler choko mélancoliser bino bora na via choko s'affaiblir maele pumbuki na mutu eloko olinga na kati ya bato ye banate okomi biloba ba plusieurs émissions mais si bakanga to senga ba pardon na kati to zala ete babi jomo azala na parquet na so ba fille internet bakoti na kati ya parquet babima na zemi ya molimo babi jomo azana parquet kuna chocha kamabe o ba bokena ngo place bolingi po ani so bokoti parquet bobima mitu esala esute Viviette kita Sarah la libebi Sarah babe bimi na prison zongi mbamo changer côté otika mbamo ngaye félicitations à toi Aigle la disque d'or mon boutou Sarah le sopa
tozonga elengi ya sujet kozala tozonga elengi ya sujet Sarah mpona nini bino bato bokotaka parke na makala so bobimi boyaka bopwani bakoni fwati to bobima bokoma bopwani bosala makambo ya soni yebaka ta batia kombo na divagation nde yo lobi mais so moninga yo témoignage atia bakombo na bino ata yo lobi koza na kati ya bisolo na kizo te bayakaka bangana mpe bongo makasi te kokasa teke koya oleka na kati ya émission mpo ya osoigne to bebi so favandaka na ndako bao bandimaki yo mpo ozala bongo na ndeko na biso Zena la guerrière mpo azala bongo botiki yo mpe ka bongo bokokana bino oleka boya contredire témoignage ya ndeko na bino 7e bagarre te parce que ti boya wanga na TV na histoire ya vie eza na bato bamona bino botambola elongo eza na bato bamona bino bochile Christian Shoga bamonaka yo babisi ya botolaka bamomi alors bakanda na ndenge kilolo boya wanga na témoignage ya moninga te eza oyo alobi abazala leli alors so na kati na ba lesbienne bazali makambo ya kotombokiza te so yo boyi na okoza na net nga bobengi na bino ngaleli na ebiki na ngaleli te bolinga bo forcer ngaza ka lokwa bino parce que lesbienne alingaka baninga bandima surtout so bosalaka ba jet to botelemaka esika moko to asimba kwa na lipendo tikilaka putain de merde ye pas simba nde bamo walobaka likona ngo alinga yo ndima na makasi du so yo mo conscience no ebiki ndo za meza le ko ndima te na ninga motivation ino qu'est-ce que tu vas foutre tu vas la fermer ou le kana émission tant on le kana émission baby sage bo baby si jo ba ko sopa na point comme le sopa bino riposte votre façon de riposter yango andi sopa bino ninga motivation imo du ya top eza soni maman ngai ko na respecter ba comédien na biso na respecter ba comédien na biso parce que na ebi ndeni mo traverser ba passe na mboka na ba considérer bino te na ninga motivation imo lelo se bato ba ko bino misapil kola zolo tuna kati ma biso ya ba zolo ya parmi parce que parmi bino moko azwa ki beza ki na ona kati ya batu azwa simmission ba poni fois ya Belgique na Paris pour ça que mon kili mobi mais ça nini ezwa alors doutant to yo mona mona bino ba bilo bo sa na TV na analyse na ninga motivation imo no kitana ba la terre ya top te so yo mona défi à théâtre basala bon to yo moko sala bon parce que ba témoignage na mabeze belé maman ba dada ya kitoko te oyo yo bebisi la bane belé shida oyo bebisi la bane belé vie oyo bebisi la bane belé ba parcours parce que na kati ya bato yo solo ba ke balala na bango après musala ya na bana bato ba fiancé na kati ya na bana bato ba na mabala depuis au Mike ya ka lobaka ba bêtise wana top pour yo ko encourager ma top pour yo ko encourager ça ya te ma top mtoto wa manyema soki ya Kisangani soki ya wapi po eya osala mabongo e baby si makambo ba te belé ma top e baby si ba histoire ba jeune fille belé surtout ba mibale oya pata kunya poto ba kenda ko bimaka na bana basa batukuna bazi wa raison ki balala la bango na bango na bata tournage ba projet belé zaki en cours na ba via bana batukuna pété ba pochon ki ndumba bata comédie bo bimisi libanda la duchesse adobi ma top yo confirmer parce que yo mon sala bongo parce que ba sangono ye utangole ye landa basangona bino etambola tellement que non bolinga soko bobimisaki ya bato nyonso surtout obosala na bango mosala moko eza fo bobebisela bana bato ba masolo okobosana te ke dada pazala na kati ti ya dada ana kati donc so balala bafi ya théâtre na ndimi pete ke non mwana o mato pasala ke parni na kati ya mosala mère osoli yango mabe mato obeti yango faux même si na problème na ngeza nini toyebi na biso ki na tous les domaines ki bondumbe ezalaka na ngona ndinga motivation emu et pas ba comédien et pas ki ndumbu et pas ba journaliste. Na travailler na combien de chroniques na Kinshasa ok otindia ke ça émission pas musicien zonga te réalisateur azongi moko la majorité ba filles ba poto lelo ba otinda ba filles na Kinshasa ba fungula ba mbanga na bomba sala émission c'est ba comédien bango moko afa ba ya ba koma combien de musiciens ba lala bango na kati ya misala na bango combien de batama boki o ba lala ba filles ba chroniques kaka pona osala ba émission surtout ba chroniques on doit rêver bango le ba comme na poto comme banga ba comédien o kala kati munoko ne ngai comédien moko te na yebi akomotanga bakombo bato bayebana te pourquoi parce que ba vieux wana ya comédie ba kata ba chocha ka mamangu ba chuna ninga ba Congo na ninga ba Zaire donc d'où le lo ba komi poto ba komi ko utiliser ba o ba zakuna ba salela bango be miso ba yeba kota makambo parce que moko na bino se ya ko saba buzoba oyo sa ke matop yo poko ko sa bonoti matop yo ko so la bonoti juste pour couvrir les enfants. Bon, bana basana o ba porter mon buzo bana ba camarade mwana na kati théâtre couvrir tes enfants couvrir ba leki na yo o baza kati ya musala même si basala makambo na o esala makana tous les domaines na kati église pasteur azo bamba na kati église pasteur bambi to mona kiasi siko na kati église pasteur bambi ta pasteur bambi na kati église
na kati école directeur azobamba po bana bazo ba examen d'état bazobamba partout na kati ya esika nyonso bato basangani eza banyama te bolingo yaka bato babimaka yo lobia na matop esopi yo osolo yango mabe. Je suis pas venu là pour chercher à dénigrer tout ko pelisa moto to ko sala ba analyse mo boza so ni nte olobi likamboze yango to yo tani so andila mer obeti mabe olobi mabe. Soki mwana na bazwaka ya po théâtre bakenda osali bongo puis poza na kati ya théâtre yebi na opeki bakenda ko sa mwana no bongo il faut solo ngo bongo. Parti yo baby sango saka parti oki o généraliser nde Mike asala ki po pelisa moto. Wapi nde bato bakenda la te bango na bango na kati ya musala. Hein? Aussi longtemps que bango mo ba koni fois tena ba ke sala be mission na bango mo na ba mama na ba peta sa haute gamme. Bana ba fingisa ba journaliste na ba koni fois ti leo na kati ya mokile za banani. Eza ba shio na ba tente na ba kafa nga pa kenda na bongo na ndenga motivation bo excuser nga pesa na ba kombo. Na mo atina benga mina komba ba tuté. Parce que place wanda ke sa be mission kuna bo sa buzo bana ba comédien, bo sa ba buzo bana ba musicien, le boya ba poto ba mo fungula ba mbanga na bino OK bino ndi muto fingisa ba chroniqueuse nyonso. Bino ba to sela ba comédien me mission ta Zéro bino boya kana ngona génération 2014 itilelo. Bo bosani e yo doze sikopo bozu ba poto wanda ko luko bo ngabo mi boma pona ngo. Bo fingisa ba tata, bo fingisa ba mama. Niko na ko lukanza poto na libanga yemba bersi libanga yo ba koni fuacho bota makolo poto bokota ba biscuit na poto ba biso msuto zo ba ngolo to ya ba njana biso ngai tant que chroniqueuse ona kana tele mila bino ba ko ma désordre na kati ya media botika ko influencer ba base na Kinshasa ba bino amisusu ba vanja ba ti ba kamara bino ya poto batinda bino ko sala ba désordre bo finga ka ba bo sana ke so ko ti parquet tala moto atinda ko $600 ba biso na parquet o limbani. Libale kiti $500 mais yo ki luka makamuna parquet yo koni fuati ocha mutema mbali na poto abimisa $600 ba bimisoka simbonga libala mwana mibala ya poto so yo koni fuati moto comédien mo abengi par rapport à buzoba lobai na TV yo foti ndela mbongo calculer la ka ba monga libala pesa ki mokolo ke Congo bala na nkoli ko $600 otindela mo bimala ba parquet bino ko luka makamuna donc o luka makamuli ko na ngo ocha mutema nini keno na ba partenaire na ngana poto ngana batu na ngana benga ka ba ndoki. Madame doit payer sa vie au makasi. Et ça madame doit payer sa vie au makasi. Donc yo ça la ba bêtise na Kinshasa obi ko na ba partenaire ceux qui partenaire na yo ki ndako la kisa bolumbu o ki ndola kisa ba nzoto tu sais que non au ça ba désordre no ba tindelo mongo bi. Ya mwana vous permettez ba propos nyo surtout au serme na biso lobby wana 7e bagarre et dépendre na témoignage na dépendre na yé. Bato ya tangi ba kombo na bomba sala na bango na yeba makambo na mabe so suivi no boke funi na parti botu matoyi na biso bo wanga ba témoignage ne poani ngani na vandi boso na biki na nga muka misapiti ato le kina TV lobby mko moto tikolo mona ngani na TV na o défendre na ba kina sala bongo te parce que on avanda kana ye ayebi kina saka na bebe na yo samba mukili poani so samba la mukili c'est qui ba témoignage likola témoignage nezali c'est que ça vraiment makambo belé o ezana yango déjà yo moko zo mi poussa na rapport o ya radia ko mi sambisa radia va sambisa o parce que so yebi ko sala loto o samba ni bo sambela ni 7e bagarre le droit ya ko sala témoignage na ye so katangi kombo na yo et que tu te sens lésé justice ezali place bo kenda ko funda batu se batu ba kotita ba bima ba koma ba bipolaire bo yebi nzela bo ke parquet bo mema likolo na place o sala to monsieur belé bo ngala ni 7e bagarre yo pe mususu waka molimo pité na kati ya comédie ya 7e bagarre et aujourd'hui ça te réjouit d'avoir ko baby ça va via bana batu po yo lo banonga l'aise que non on est surtout na baby ça na yo seigne pardon yo fuka bate fo seigne pardon mais bana batu si ba kota de kati ya sentiment et si ba kota kati ya muzindo et ça m'a bête ko senga pardon na TV siko so mo ate bato so senga pardon zo léser bango zo soit bango siko na kilelo ba vina bango senga te que non ba kombo na bango tanga na makambo wana stop ça l'émission parce qu'au fur et à mesure où ça émission et les ça témoignent ça en église et le kabatana senga ba pardon place au kenda ko ça na makambo salité tika TV fanda kimia ser parce que deux ils ont continué et bébé ça makambo bana basu ane bele ba misu 50 mbo balati oyebi to yebite ozo léser musala ya baninga o léser via baninga ba couple baninga na o bébé ça yango 7e bagarre o bébé ça wa kimile ba monsieur belé et comme siko ko ça ni ser comme o bébé ça j'ai bébé ça 7e bébé ça mato po beti mabe bagenda ko chocha bagenda ko grignoter ba fia théâtre pour musala oh c'est que ya dada ba chocha ke mabe fo mato mama so la bongo te ato sala na kati ya vue wana ma arrive un certain moment c'est là qui maman
donc vandi pe hôtel pe osali ki yaya en fait loka bolinga benga bino mama te po biso nyonso to kenda mulongo moko senti pe que non na bana o na ba kolo bozwa avec tout le respect on appelle ça artiste comédien na biso na artiste comédien na biso to yo sala ba analyse à propos o bino mo boye na mona TV et les ba fan na bino te to yo ba o boloba ki to analyser yango to vandi ça on peut to chongo nesika to koka ko chango je ko pa na bien na motivation et mo mutu amutay ba place à télé mi Viviette ce qui vignette tika biso ba biso senga ba gabi pardon kuna tika biso parce que bino boya kaso na kamwaka parquet na sima parquet yo solo ba bon mais ça na parquet wa Karim ta bisa bino ke so ba kangi na ki konifo na musaki konifo tindo zima kambu et moi ça kota parquet na makala ba diso to ba imaginer ka ki ba chaki yo kuna o samba na oneni bambongo o ba bimisa po bakenda ofutela bino ba parti eza bambongo na bino mabala to ba zembe lo wa yete mwe bino wa mazembe lo ngati wa mazembe pe o sentir que non yo ba bimisa ko bambongo ba parti ti lelo faux chéri ba faux bébé ni mtu bakati la bambongo ba parti non ba partenaire na ngai yo na sa ba bêtise non na te parce que ba partenaire non na ba tente na poto ba tindi le sa bambongo mabala ba bala raot o ma mninyo o makamni au côté par qui obimi Lucas sujet mususu avancé te bêtise na bêtise Sarah to la ta la Sarah le bominga na yo sa témoignage je na uta ba Sarah ni Sarah ya ma ba ya ko la TVT bila so kan sa so yo ba bona TV to yo kilo mawe ba panza ka tanga zaka bébé mama na zaka na tata na botika soni nyonso ko ya kana na TVT nyonso zaka TVT tabino boya na ngona tefela nga motivation mo biso peto ya to ko ganga abaganga na Canada aiza te lokola kuna place bazala kuna wa ganga batindele avile kite na mboka te abaganga ka wana mukanda ganga gangira bango batika kimdoki bona ndaka Karim madame na bino mo sando kinde na loba lola la kisinda kwa kosinda kune loba la kisinda kwa na kosinda kune bo changer surtout bino ba fan na bango bazala so ba bino vérité na nga motivation mo bo fungoli na se. Et pas ce qui s'en va, moi, yo, mon journaliste, on va l'obéir, moi, na c'est à nous changer, faut compte, on dit, mais la fixe, ça fait. Les qu'on a pas dans un anime. Faut pas dire, mais la netine. Bah, on a dit, ça va, zala, on a qu'à parquer. Vous avez mis à ma paix, donc, quand tu parquer, mais mouton, moi, ben, la fan, pour fan, baby, mais c'est bon qu'on fan au kanga téléphone. Bah, on zala, on a parqué fois 100. Bino ke ndaka ko finga ba tupona ba obaza na poto bayaka nde bayela ka poto wana la fin nanga kana so na bino bref moi désordre mo ya mke ne ko ta réseaux sociaux parce que ba tama boke bango mo ba bimisi rubrique na bonga bêtise et je ba koni fois si ba koti yango et comme moi mélange ba kati ya masolo mo ba désordre ya kota ki lesbienté nde misapi ay mis ogi daku te me misapi ba se misapi deuxième na comme na suka ba balinga M2 mariage la canadienne autrement dit ma social na juger na ngaki lesbienne ta mutu te na manquer na ba lesbienne respecté mais to ki 7e bagarre nda lobi et puis ata na manquer pe bino pe respect parce que pour net ba to vandi na euro ne ba to vandi boy o boule misapi au boulot tonga quand au boulot bonga quand au boulot évoluer quand moi ça m'a pas nani âge de retraite sans no ko pema wa planning motivation emo ba wala to wala nanga pesi bino kuku botika malamu na komna nga suka banalise nanga ngeza mulete na tika bino na bilengi so na on s'abonner te kota na sa cloche to likolo wana clac bakisela nga moko na motivation emo na sepela na o pona sepela na funa mona ka po pesa nga lengi na sentiment ya baninga motivation emo botika malamu na komna nga suka ba bi base nanga na ozonga ka wana no tema ka wana rolimo le boss ba bi million nous pende ba mbote no yango wana ba wani surtout ba linganga ba bia minata sila pourquoi toi en direct des États-Unis ba wani surtout ba linganga mo le boza toujours branché connecté boza jamais de si car il y a plusieurs sujets on en doit na on développer surtout ceux aka bango mo mutu ba ina ba sujet ba chewana to zo ka oboya o loba na to zo mo to talisa bango ke yo so la ki on boité s'il te plaît beta ngo boye parce que nengo ke no ma base Moninga ce témoignage ne bino contredit témoignage na parti ni atangi ba komo na bino so za ele te vananie so c'est peut souhaiter ma casse va porter plainte yo pe ba kanga ile na parquet tango matika ba tu makele pour so lia ki vungulo bimi
oyo samba ne singa pardon kuna tozalaki otika bien. Les mannequins de Paris, Diana Mole la canadienne, Guy Basket Mokonza des continents et Maître Lourd.